Muchopi Star, Rosie Muchopi Star. Bonjour, bonsoir, n'a pas abonné à Rosie Muchopi officiel. Oh, vous savez la émission Femme Sage de Baksara Kaka. Tika Kimia Nanzambe pe bolingo na ye. Eza la partage na yo 8 ans pour l'émission. Tika Nzamba pambola yo. Li pambola la kaki na Abraham, na Isaac, na Jacob. Eza la partage na yo. Parce que aujourd'hui tant na yo ya kolanda émission. Tika Nzambe a pambola yo. Merci beaucoup. Na bato nyonso o bazo soutenir biso financièrement, physiquement, moralement. Tika lokumu ezonge pa ya Nzambe. Mobala zo sip o azo soutenir nga moralement, physiquement, spirituellement, physiquement. Israël Mbala Kizungu Jonathan. Papa na Salem na papa na Junes. Mon Diego Kao. Yayo yango wana. Merci beaucoup. Lelo na lingina loba na mois de la femme. Oh bazo benga mois de la femme, mois de mars. Précisément le 8 mars. Et na ina beta susu c'était toso la kaka pona mwasi ya libala. Mama pasi ya mabala baso bossa na ba identité na bango. Baso bossa na ba rôle na bango. Kaka awande lande misoti na suko ça la jamais déçu ko se retrouver ma casse. Ngana ya biso ko se retrouver so comme na rati na suka o aimer kuna o partager ça biso bien. Merci beaucoup. Donc tozo ka le 8 mars. Nata non 8 nan. Tozo na 8 Donc 8 bandi boye. Donc, mutazaka esika moko. Mokende musika ezate. Binoto comme ça on ba fête. Donc 8 ose sika moko. Mokende musika ezate. Donc so obandi babanda boet. Obandi bomona. O tourner ka esika moko. O salelo te. Donc o tourner ka esika moko. 8 o tourner ka esika moko. Et le 8 mars, ce n'est pas un salaire, un don ou un récompense. Un récompense afin que les hommes et les gouvernements du monde puissent donner aux femmes. Le 8 mars, c'est le jour où les femmes représentent sur le plan public. Le 8 mars, c'est la journée de la honte. Le 8 mars, c'est la journée de la honte des hommes. Dans les comportement mauvais au Bazaki Nango. Le 8 mars est une journée unique et une occasion favorable. Les rendez-vous que les femmes les rendez-vous que les femmes sont doit accès, d'exprimer publiquement, de dire qu'il est capable. Moi si Azaki instrument, il y a sexualité. Moi si azaki instrument ya fufu na ndako azaki na valeur te. Moi si banda oze occasion ya viol. Moi ça za na pona ba violer ana essence mon côté ana l'autre côté. Alors gouvernement ba sangani ba bimo. Et là comme bala ko sala moi si pas ko sala. Il faut moi si à se présenter publiquement. Ala ki sabiso de quoi elle est capable. Asa capable ko sala nini, asa capable ko sala nini. Et cette journée oyo honte mi balo bande ko violer basi, bande ko mona basi basu na valeur te. Et ça moi te pe mi bal ba pe saka ba cadeau. Et cette journée à douleur, la réflexion, moi si a raisonner nenga zaki l'importance te, nenga zaki na valeur te. Le 8 mars, ce n'est pas une salaire ou un traitement de humiliation dont elles sont victimes. Elles ont besoin de vivre l'amour, la considération qui est valeur à un attendement. La première des choses dont la femme a besoin, c'est l'amour, la considération, l'assurance et sécurité, la tendresse, la paix, le respect. Bah papa, moi si Azana poste à vivre amour, à vivre un respect, à vivre affection, à vivre tendresse et mobile naye. Et ça li pour tater en mon araso mois de la femme et sili dans mois de mars et sili avril na oasuna utilité non. Et ça anniversaire ya makambouana donc moi ça ce qu'on a valeur.
Et ça te que nzoto na yo aussi lisango na ba bureau ba chef nyonso ba bureau ba bima na yo. Moi ça la gloire pour la mobali. Moi si abongi na libala. Na si to comprendre sens ya moi de la femme. Et ça raté que li pouté ça li poutate. Hein? S'exprimer oyo doza capable. Moi so ça la nini. Oh ça la moi cachette wala la ki ça on a public to mona ngo. Et ça sexy te va filmer biso mitaka na réseaux sociaux non. Okangara suki la ki sango to mona. Zongo considération musala osala wana moni ça on a public. Baye bana quoi oza capable. Quand on a suki on ozo kanga kombo de pe okende. Quand on a suki ozo mona ozo kanga wana gloire nzambe ko semen et ce ko se manifester na suki ozo kanga wana. Tant ozo kanga suki sukola nzoto na yo. Omona olamuki na tango na swa masuba. Parce que tant on suba butu wana ozana gaza masuba. Na butu no za tant luka papa mshwarte. On suba ka ozonge ko lala na yo. Ale olamuki na tango osukolite. 12 heures, 10 heures plus tard, ba betelon ki nganye na sa poso ka ngasuki na sola masubo la muka kinango ovandisi pe mutu na sama kolo na yo. Kitoko te. Okanga kesuki ayo ka sola masubo. Oyebo ka ngasuki kitoko. Mais ozo bimate pour cause salité. Sola masuba, sola munoko, o brosete. Yo na bati ko kanga suki mamata yo moko. Osa musala kitoko, salité nezo boma yo. Tant ozo kanga suki wana, sukola nzoto no la muki na tongo, eloko liboso ko sala kota douche. Sukola nzoto na yo, brosser munoko. Tant sukola nzoto brosser munoko na yo, oye olati bien. Moi parfait na mapeka. Tant ozo kanga mutu suki wana, oye kodera bien, na munoko dera bien, na peko dera bien. Akanga suki kitoko. Aza ce qu'on essaie moi ko présenter. Na kango suki coiffeuse dans la kanga suki kitoko makasi. Neti mutaka ngabo e petite sœur nanga evodi lute molo na pesi ombote bisiko zali. Hein? Musana yo salango kitoko moni sango na publiquement. Ozote kanguba na yo salanguba no comme il faut. Et ça a été que le kolo salara na banque. Non, musala nyoso o salara wana. O nzamba sali ke o salango la kisango na public. Salango kitoko batu bako luka yo. Batu bako landa yo pour salango mala. Merci beaucoup na babonné ya biso ya Rosie Mutop officiel. Na si to comprendre nga meze belé. Eze belé a koloba si moi de la femme. Hein? Non, ceux qui sont au karaté, faut que le barango petit à la batte moutou. Tant mouta moni que mois de mars et avril et ça moi ben mi bali non. Et ça il faut la considérer d'ici kanyos. Na esi ko nanda kwa mabala. Au moment na papa ake musala, maman zo c'est la rara so papa bimi. Ale ye alongo nanda kuna a koti pa voisin. Ake obetele ma solo ne le kai nanda. Maman, eza bongote. Soki mukola na papa za na mbongo te elongi okangi. Ka papa na ngape pardon na yesu côté na bino papa. Eza papa musu eza mibali nyoso bazala bon so za na mbongo te akomi kanda. Mais tango moni ke mobali so za na mbongo te akomi kanda ekomi sko rôle na yo mama. La kisa papa ke papa mbongo kande esala ka esengo na kati ya ndako te. Papa nanga. Toza na bana. Zala yo nga linga ko ozala mbongo te na linga ko bongo loso ezala kolamba ete ke so papa jour na zala mbongo te ndako elali nzala non oza femme sage azaka na kies quelque part azobwaka ato salaka eza comme soupe mama salaka papa salaka mbongo pe ozala pete parce que oza ba banki na ndako te mbongo ezala pete mais tant mbongo ezala te moi ba 50 francs wana ata loso pembe ata loso mafuta mbila lamba bana balia bozo sekana ndako ambiance lokwa bozo nango c'est ça moi ba stress ezolo eza te question mbongo eza te bilongo eza ya kokanga te bokola bonuna vent mobali soza mpiaka voisin yebi ke mobali na mbongo te pourquoi ozaka na ba tapage ezanga tina olamba soso olamba ngulu olamba ntaba économie ezaka pa na ote. Si ko tema vantar eleki yo jour wana papa za nango te ba voisin nyonso bayebi ke na ndako wana moto ezopela te balambi te yo moko muta liboso mesala okota na ndako mabe yo femme mariée ba camarade o baza ba célibataire bosola nini
hein ba o ba bala te tout cas bo tenir nga rigueur en tout cas pardon vraiment hein to ba makambo eza vérité tant ozala na ndaka libala te ozala na ndaka libala asuna ba tawana te ya ozala resika moko ana time soit que musala bi kele naza musala o calculer so na sisi musala fona zonga jona ndako yo ebi kozala ndako na mobali na bana osisi musala okena ba camarade olandela bana otango nini bana fo basala devoir ata basala na baleki na yo emsuna bato bayaka mais il faut contrôler pe kaya bana osakana te ocontrôler bakaya bana te mama role na ndako ozobosana pourquoi kisongi tala ndenge opandi meuble tala ndenge opandi bavoisin mwasa libala songi munoko tokotoko masolo ya ndako na yo oke kobetela kuna oyoki te basolaki te mama ezango no te oyetiki bano nini na te okebeta lisolo na voisin etiki bana yo mwasa libala aoponela bana ye biloko bakootala na télévision yo bana batalaka maboke banda ntango ti pokwa maboke na maboke ponelaka bana biloko otala na tv dessin eza na badessin limeme misusu bana bakotala bana bakotala te badessin limeme misusu toomona awa eza initiation satanique diabolique bana ebele bazozwaki ndoki na badessin limeme misusu femme sage aza mwasi akolandelaka mpe bana na ye oyo akotala oyo akokotala te yo femme sage bana baotala théâtre bazwa nini théâtre eza mokolo eza momomo ya distraction eloko osala eza te miso okokotala mpe na ngonga eteke ntango nyonso baémission oyo nde otalaka te yo baémission oyo otalaka te oza na biloko nde otalelaka ozoma ele neni talaka mingi barosi mutsopi officiel mpo ebakiso implice yo soko bandika okati na otala osisa ti na suka te mais komi sango ti na suka mpo ebakiso mwa implice mama ntango olamuka na mbeto eloko ya liboso eza kota douche sukola dra ekosala 3 jours te na mbetu botoki biloko ya papa mpe ekwei na mbetu koma soki miso olembi 2 jours c'est mieux mais 3 jours te okota lelo lobi fo olongola ngo osukola otie na machine oniki yango oremplace ya sika mpo soki papa tokaka mingi papa toki butu mobimba yo mpo toki butu mobimba ako eloko wana mpe tokisaka bobini butu une semaine dra une semaine ata yo moko mama yango nde papa azokimaka yo nika dra bate dore ezala propre ntango otandi mpe mbeto opesi mpe papa mposa kolia bileo eza na basi misu bayeba otanda mbetu te otanda mbetu matoi ata yo moko tandaka mbetu propre otandi mpe mbetu papa pa oye na chambre atali mpe chambre asepeli ata azalaki na mposa kolia te me kaka nde otandali mbetu na sepeli kaka nde obongisi chambre ana asepeli wana dushe na ndako me tala dushe sali te mama ata yo moko soigne ndako na yo tika kozala bakamarade babala te baobakselero moko te masolo ni baobetelo ata yo moko yo oza na masolo mutu deja ezocalcule lelo nalamba ya biloko ya 2 jours lobi fo nasala boye lobi fo nasala boye bachemise na mobali na oza na batana na sutango oke mosala osisi mosala na mutu na ocalcule ya ndenge nyonso oza na ndako nalobi teke soki obali okobwaka bakamarade mpo obalaki non soki libala yakokuta oza na bakamarade continue mais yeba ndenge okabola aire na yo mpe yo deja obala bakamarade baoya na ndako banda bomanda ya masolo ti mobali nde bandakanga mai na chambre moabima eza te bakamarade bayaki wana balati mpe mabele nyonso libanda tande ovandisi mobali na chambre mobali aza na posa na yo auti mosala aza na posa bosolola mais ozosolola na bakamarade na yo bosolola na mobali na ntango nini mama yebaka ezala mayele mama na ngai babone na biso bozala mayele toyebela ntango bakamarade na yo baye solola ntango baye oyambi bango opesi bango ya kolia ya komela me talaka ngonga bino mpe baomelinga fonaki mpe papa c'est ça mpo soko
bate bango mpe bakovanda ti butu banda bayeki 12h ti 20h jamais bawamiti abe bino bakamarade bokenda na bandaka bakamarade na bino babala banda bokendaki ti bomoni mpe bien mobala moninga ye me bobima botikela moninga place asa mobali na ye ata bino moko banda bovandaki bongata bina kiti eyaki motema beyaki ndoki boninga libala nebeba po bino boremplace bisika neza malamu te et bino botikala mpe célibataire jusqu'à présent pourquoi bomisala barobo stati bolukaka bamibala baninga basali mpo bino bozwa ocrée mokoni omisala nga fo oyo oyo aza niveau na nga te oyo aza niveau na nga te oyo aza niveau na nga yo ozoke kolukaka oyo aza niveau na yo daya basala ye ata yo moko boningela mibala baninga babule bosala ya bino mokolo nini moninga nyokwami ya bonika bachemise moninga nyokwami ya kolambaka po akoma ndenge akomi wana yo landaki nsima ya yo ozozwa soin na ye te omisali robo stati pourquoi ozosala mobali azosala te pistole mobali oza aide eyaka ateke mobali asalaka nyonso yo mpe okoki koede mobali na yo okoki koepole mpe mobali na yo okoki kotombola mpe mobali na yo yo ozolingaka mobali asalelaka yo koma charge mpona mobali banda banda na suki ntina linzaka yango mibali baosolaka bino bambando basalaka mpona nini omitika osu na valeur te yo monika nga mosala ezaka ya fufu nalambaka ya fufu te mobali mpe ntango abimi aye na bakamara na ye asanti mpeke aza na mwasi omisali mpe yo moko obima te me propre kaka mpo mpezaka makiyage te oa mpe simple moza propre mobali mpe apusani aoyoko solo te c'est ça mobali mosu akouta mosala esili 12h ayoki emati neti babiso bo mibali batelema libanda te babiso bo mibali libanda baabitade batelemaka te babiso bo bafemme sage bango batelemaka te sikoyo aza na posa malolo na 12h wana aza na posa lia biloko mobali aye ndaku alia biloko na ye oyo eza na nzoto no nzambe apesa do osukoli te sola masuba ata yo moko otinde wapi do akotika ayokika atuka asongi mosala mondo obimisi ye zalaka propre à tout moment nde bible elobi na biso tomilengela parce que toyebi ngonga te aoya lokola moyibi ndenge moko mpe na kati ya ndako libala milengela oyebi ngonga oyo papa ozala na posa na yo te bana baza te ntango ayaka mpa na bana bazalaka te bana baza tiele bango na ndako na tiele bango te fe kota na chambre apesa papa bilei na ye alialeka bana etali yo te okangi porte mosusu bana bakobima osurveille bango ali okoti na chambre na yo opesi papa biloko ya vite fait eya teke vite faut kelala ebembe kuna ya mbetu te bouge ningana ntango ozoningana papa ningani opesi makambo toleka c'est ça sala libala ezala na fleur nango eya te kaka bible etina mbetu te chaque chose a son temps chaque chose a son temps likambo eza na temps nango papa auti bapriere na ye non namona na bible te abraham amati ngoma pendant 6 mois une année basi bapasteur bozobibisaka basi na bino moko boza mitema mabe okoprive moninga nzoto bible elobi bongo te totanga 1 Corinthiens chapitre 7 tanga 1 Corinthiens basala nzambe botika kokisa soni ozoprive mama basentiment pourquoi banda ma prière banda 6 mois une année ata yo moko eza bongo te soko moni ke bongo falo ozala sango ondi même basango kutu bazokosa biso wana nzambe alimbisanga vraiment na kota na vie privée jamais nzambe elimbisanga ntango ndimi kobala assume baresponsabilité na yo ete que chose na baprière ozala baprière même bibi chaque chose à son temps une semaine ça va 1 mois ça va mais 2 mois 3 mois 4 mois ta yo moko oza robot obalaki epoani tokosala te siko basentiment osango mpana yango bazobimaka na mibali yo papa na kisasa paster na kisasa mwasi na poto eza asasi te ezalaka te ntango oza na baprière une semaine ça va aller
Maman peut ton papa outil la prière ba jeune nous te zo pela. Nous te zo pela. Et pela petit na mbete. Wande bo ta ba jolie dame. Hein, ba jolie dame. Ba bon garçon pour nous te peli na molibo et ko pela na mbete. Allez tolek, peli sango tolek. Hein? Tout ça la marama mikolo to ça la ba boye kaka poto bakiso mayele. Yo na baki tout dans les bisoti na suka poto bakisa 1 plus. Ngana ote ka ba femme sage. Pour makambezo ya makasi. Makasi mabezo kota. Ozo bossa na rôle na ona katanda. Moi ça libala za salité te o. Moi ça libala sola na batunyo sote o. Souka moi si aliba les a elumbara solo te. Eza na base bazami tout solo. Eh maman, bando sala ki mutu na suki 2 mois. Mukola suko sukola ki mutu eza ki mkoni. Oso nyoko la mobala batu solo leki. Mi nyukuta na osuki no peno kwanzi boy. O nyukuti o kaso eza solo te. O mi tebe boy. E songelo kaso mauvaise odeur ezate. Basaka ba mabende te. Basaka mabende te sana posa papa sana posa maman, maman papa sana posa papa. Manzaka pesa la paix propre. Nyonso zo compter na ndako libala, nyonso zo compter. Moi ça libala aka na soutien moko ya noir. Ata yo moko. Soutien moko kaka ta moi ça libala te ba fie belé ka soutien moko noir. Na linga soutien te Tomba bi soutien. Et le banine, ils ont soutenu ma belle pour bébé. Yo moi ça yo jeune fille ma belle c'est kweya. Oh ça mon belle noni. Ma belle kweyo na no koti na ndako libala te. Matrice baby yo na no koti na ndako libala te. Ale tango kota ndako libala ba pasteur bazo nyokwama. Pe tango rozelo kozo lukate pasteur anaza na nguya te. Pasteur anaza na ngwete, pasteur anaza na moto te. Maintenant on bali te libala ekwei. Elobi déjà amen. Matrice Fanel Lembi. Ale tango kota na libala nzamba ba peso libala bien. Mobala mbongo. Lucas koma bota. Osomona, bisika to okanga batu bandoki. Bisika to okanga batu bandoki. Mama, soko za propre. Papa so lia malam. Abimi libanda c'est qu'on est l'homme sous. Benga biso femme sage te soutenir yo. So comme on sala makambu nyonso. Oh ngana zo loba mais papa so bimara libanda. C'est que c'est réclamation ou soit côté na yo ou soit côté mobile. Benga biso to soutenir yo. Moni bido olingaka ba pasteur o ba yebani. O ba sali combo yango ba zo trahir bino. Ba biso boto o wana to ane loro pesa ote. Mais tous les lors européens ça yo. Merci beaucoup. Conseil nanga ezali mois de mars et à Kaliputate. La kisabiso quoi tu es capable. Respecte-toi pour que tu vas respecter yo. Mi pesa valeur pour que tu vas honorer mon balina yo. Oh sala kango sala ngo na motema no mobimba. Pe o mona li foot nango. Merci beaucoup na abonné na biso ya Rosie Muchop officiel. Toko ksa 5 ans na obeta CT oyo bo soutenir biso et ozala bien makasi. Papa José Moser toi na posa soutien na yo. Papa Beber Bolamba toi na posa soutien na yo. Maman Elena Landu toi na posa soutien na yo. Famille Ilunga toi na posa soutien na bino. Famille Lumana, famille Luawa, famille Tekasala, toi na posa soutien na bino. Marlène Mapoko, ma femme sage nyonso, ba mbote na bino yangoyo. Église nanga ya sebeb sekite gala pesi bino ba mbote ba pasteur nanga nyonso pesi bango ba mbote ba mama ya Château Rouge. Ba mama ya Château Rouge na pesi bino ba mbote ba mama na ngai basio ba bunda ka ba sacrifiaka ba makambu na bango po mabota na bango ezala malamu na pesi bino ba mbote tika kimia na nzambe. Maman chérie la femme de son mari Christian Isebe mobala Rosie Muchopi Moulai Shaole Moulai ba mbote no yangoyo tika bola mo nzambe ezala partage na bino. Natasha Ngengo na sukisi na yo. Bye bye.